Matière ici écoti, sorry, matière écoti, moi, tout beau yango, ezate la famille balobi, eza yakobeba. Bandeko nanga toye toye lisusu toye bandeko nanga na makambo moko ezo sala pasi penza ya makasi ezo sala pasi pe mawa ka ndenge tulobaka pasi pe mawa la famille ezo sala pasi na communauté na biso ezo sala pasi na biso ba congolais yango omona batu mosusu ba mitunaka jida oyo penza ateka ki Yesu babota kiye na Congo to na pays nini parce que makambo oyo biso ba kongole to sala makambo oyo ba kongole ba ndeko nanga ba osala pona baninga na bango ba kongole ekomi pasi penza ya munene ekomi pasi penza pe mawa na système moko ya mabe makasi. Salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo penza na ye na mwana na biso, mwana na biso ya majabu. Moto a ganya penza majabu bandeko nanga. Lelo na ye na sango moko eo salanga pasi penza na motema. Sango moko ezo lelisa. La famille, eza pa kaka pasi po na biso ba kongole. Eo salaka ka pasi na motema. Eo salaka ka pasi pe mawa. Avant to kota na momo zindo ya makambu na biso, avant to kota ka ndenge boyebi ndenge to kota ka, eko zala malamu mingi na ya ko sensibilize batu nyonso ya sika. To yebi ke, chaque fois ke to sala ka be emission ya sika, batu a sika pe bakota ka. Yango na eko sensibilize batu nyonso ya sika. Si c'est la toute première fois ya ko kota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kande na lubaka, ezalaka toujours malamu mingi, soki ozolandaka biso, zala penza ya kovanda. Bisika nyonso ozolandaka biso, zo penza ki tina yo vanda. Tango zo vanda kawana, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu kandenge to salaka, kote mosusu kandenge to kindaka, salut la PR, ce que Monique non, Izanango Tongo, Étoile Lune Inès TV, au singa na yo, kota penza olia petit déjeuner na yo, ce que Monique non, Izanango midi na pete nyonso, na au singa na yo, kota olia repas préféré na yo, ce qui peut Monique non, Izanango pokwa, na kitoko nyonso, na au singa na yo, kota olia soupe na yo na système moko kaka ya kitoko penza mingi makasi. La famille eza ya pasi. Eo sala pasi penza na motema makambo yo. Eo sala pasi kande na lubakanga moko makambo moko ya pasi. Oui, c'est vrai, eza na bablo mosusu to vanda kakimia. Mais eza na bablo mosusu la famille. Il faut kaka to ya to loba to beta sete bandeko.
Mamae 2024, Gavker, to yelibino solution. Bon aba problème ya, trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes, Gavker, to zalina solution. Yo oyo, okota, ménopause, atana 65 ans, na Gavker, oko simba moana, ebongo oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, kosa ya moi si et qui mayo. Qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu ma bengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, takana des jours ya pamba. Omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans oko ta salle des sports. Kisi ya injection, pe comprimé, na Gavker, bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker, Gavker, ayeli ba Congolais, Gavker, aye penza na makambo ya kitoko pona ba Congolais, Gavker, aye pona lobiko na yo bandeko na nga, Gavker, aye penza na makambo ya kitoko. Yo penza obela ka mutu pasi, obela ka mukongo pasi, mino ezo deranjaka yo, mata kita ko bela ndeko bela, eza na batu mosusu, du 1er jusqu'au 30, ba bela ka na bango kaka. Yango touroyo, Gavker ayelibino ba solution ya kitoko. Gavker ayelibino ba solution ya kafu kafu. Gavker ayelibino penza ba solution moko ya somo na system moko ya tokos makasi. La famille tozonga tokotana na makambu na biso, makambu oyo na memeli bino lelo. Ebele ya batu tolandaka majabu, Toza ebele. Ebele penza ya batu o tolandaka majabu. Tolandaka ngo. Eza batu mosusu balandaka ngo na ba YouTube. Eza na batu mosusu balandaka ngo na ba chaîne. Kandenge zalaka na ba television. Donc partout partout batu mosusu ba olandaka ngo na ba TikTok. Mwa ba epizode ka ya mike mike wana ba olanda. To utaki ko olanda majabu Rafiki. To mona ki ganyan ya majabu Rafiki. C'était Enjoyel. Enjoyel yende mutu a ganya. Yende mutu a ganya. La famille ezalaki esengo pona communauté na biso. Mwana oyo abando yemba kitoko. Et puis pas seulement ko yemba. Azaki na maturité ya makasi. Kozala mwana muke. Mais soki a mati na podium abande opesa makambo. Parce que to yebike ezana batu mosusu baza mikolo. Mais pona kokota kana podium pona koyemba bandeko nanga ezalaka pasi pe mawa mais avec Enjoyel abandaki komi pesa abandaki kopesa le meilleur de lui tokoki kolobango bongo ezo sala pasi pasi penza makasi na communauté na biso na oyeba te na oyeba te bandeko nanga na age oyo Enjoyel azana ngo kibo mwana na ye bayaki nanu na makambo ya blessing. Oh blessing akufi ba kota ba TikTok ba salela ye ba live na niveau moko pa possible. Ba live mata kita ba live mata kita ba live mata kita. Jusqu'à ce que toyaki to salela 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 ngo ba emission makambo wana evanda kikimia. Lelo oyo lisusu to ya ko vanda to ya ko mona ba ndeko na biso mosusu ba komi kokoma na ba Facebook keno ndenge zaboye Enjoyel akufi. Enjoyel akufi. Wane za makambo ya ba ndeko na biso ba Kongole. La famille na oye bate na Kongo na biso yango na tuna kinanu na ibandeli ya emisyon na biso ke.
Jida oya teka Yesu babota ye na Congo to ezalaka nini. C'est vrai tolobaka toujours et encore que no botama congolais oyoka elingi. Mais la famille à vrai dire ce qui tokoti penza na muzindo tolingi to loba tolingi to beta masolo biso ba congolais tokomi kolekisa. Tokomi kolekisa tokomi ko simba na place oyo il faut pas que to simba. Na place oyo ba finga kate, ba simba kate plutôt. Biso tokomi kokota, tokomi kokoma tina place wana. Eo sala pasi, komona tata mobimba, komona tonton mobimba. Aza mukolo. Na ebite soki tozanga kama kamboko sala na badata na biso. Soki tosombi to badata, telma otie na telephone, oota laka aboye, oza na makamboko sala na ngote, yango e salaka batu mususu. Ole o télécharge kata Bible na téléphone na yo, ole o kota na ba Google o tanga kata Bible. Batu mosusu ba préféré ba kota kana ba Facebook pona koya koko se la bana batu. Oya koko se la bana batu ke mwana batu akufi. La famille, pourquoi ki mutema mabeti na niveau oyo? Hein? Siko ba ingénieur oyo ba sala mabe ya ko participer na majabu rafiki. Ba sala mabe ya ko yebana na mokili lelo ya kom ya ngoi komi kaka muke muke bokovanda o ya kufi blessing akufi lelo komi ingénieur na ebité dans 2 mois 3 mois na ebité soki kozala nani lisusu na communauté na biso ekomi ka bongo matakita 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 mais ce n'est pas bien la famille et o sala pasipe mawa. Imagine soki eza mwana na yo, yo oboti, eza la mwana na yo to leki na yo. Ba ye ko sali la ye bongo sur les réseaux sociaux. Oko sepela to, oko sepela te. Eo mosusu bande kwa, eza la ka bien makasi avon sali loko. To mitia kanan na plasa baninga. To lo bananu, ah, si c'était moi, qu'est-ce que j'allais faire? Nanga ki na sala nini? Soki ezalaki mwana na ngai ba ye ko sambusa ye bongo to ba ye ko tia ye bongo na ba réseaux sociaux ke no akufi na ngaki na sala ndenge nini na ngaki na sepela to na ngaki na sepela te ba biloko wana nyonso ezalaka malamu mingi ko ya ko tia ngo en considération la famille bo excusez ngai mungongo eza mwa bien te lelo tala kaka biso awa changement ya climat nde ekoti malili esi ebandi donc yango wana air mosusu boyoka mwa mungongo eke mwa ccc donc na système moko ya bien je suis sûre et certaine que tant de personnes bao comprendre na système moko ya bien voilà ka ndenge na bando loba ezosala pasi pasi penza na communauté na biso. Communauté na biso toza communauté moko eza na motema mabe moko communauté moko tolingana kate communauté moko to lukila kaka mabe pona baninga eza bien te la famille mwana oyo za mwana muke d'ailleurs eloko a bien oyo il fallait biso ba congolais to sala eza kaka ya koya kuvanda mwana bato to ku fete anniversaire na ye c'était au mois d'avril oyo. Aota ki ko fete anniversaire na ye. Ovandika ko yata ko souhaiter mwana batu. Ovandika ko yata ko sala ba déclaration ya maloba moko kitoko pona mwana batu. Mais yo ovandi na kitoko nyonso na pete nyonso oya kokoma pe a son âme enjoyel. Ah Seigneur, pourquoi ça? Molimo na yo pe manakimia. Ata bino moko boti ka ki mutema mabe cher compatriote. Boti kakindoki oboza nango mwana oyo akokufa te akokola akokola kusimba kapena nzete na ye ezalaka bongo soki bino na kindoki na bino bomo na makamboka ya mabe biso pe bana nzambe biso pe basala nzambe toye ko deklare mwana oyo akokola akosimba kapena nzete au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Grand merci na balandi nyonso ya Etoile Nines TV, grand merci na ba onyonso, bazwaka peza ta na bango pona kolandaka biso. Grand merci de partout o bolandaka biso, grand merci na ba onyonso, bazwaka ta na bango pona osalelaka biso ba partage, ba onyonso bazwaka ta na bango bandeko nanga.
pona ko benga kabiso kokomela kabiso ba o nyonso bazungisa kabiso na nzela na ndenge moko ya bien. Grand merci na bino na système moko ya bien. Grand merci na sponsor na biso officiel, sponsor na biso o yatika kabiso te, sponsor na biso o yazalaka toujours et encore elongo na étoiline. Grand merci na yemoko Jésus-Christ de Nazareth. Bambote nanga na yemoko Linda Bukulu Bukulu ya balinda mwasi Nzambe. Bambote nanga na yemoko madame Marie José Chala, madame Sidonia Siala, madame Céline Kabakaba, bambote nanga na yemoko madame Bijou na pesi bambote na ba mama nanga chéri. Wana na moni mama Josephine, na moni mama Titi, na moni mama Germaine. Je m'excuse, namoni mama Tina Sambia, namoni mama Eugénie Zemanga. Pourquoi pas madame Vicky Mombonzo, na pesi bambote, na yemoko tonton héritier yola depuis quelque part, na système moko kaka ya tokos makasi. Voilà. Kanenge to bando beta masolo, yango bande konanga na yaka toujours na batoli. Mokiliza ya kobeba. Mokili komi somo, mokili komi mawa tro, mawa mingi, pasipe mawa. Yango la fami, bisika nyo sobo landaka biso, na yeko senga. Yo, osi oboti bana na yo. Na kilelo oyo, mond ezo kende mabe, mond ezo kende mabe bande konanga. Na kilelo oyo, ekozala malamu mingi. Chaque fois que bana na yo bazo kenda ka école, chaque fois que bana na yo bazo kenda ka église, priaka pona bana na yo. Parce que monde eza ya kobeba mokili e komi mwa pasi, mokili e komi mwa mawa bande konanga na niveau moko pa possible. Na kilelo oyo tokomi komona eza na ba mama mosusu bazala kata kuna te. Omona balali na bana basambela kite. Ala muki na bana asambeli na ete. Ba lambi ba lia ba sambeli na bwango te. Bande konanga toke bana mokili. Mokili oyo ekomi mwa mabe. Mokili oyo ezo kende nango mabe. Mokili oyo ekomi kosala mutu pasi. Mokili oyo mutu kosala la confiance azali susute. Alors tozala keba. Bana na yo bisika nyonso balingi ba kende. Ekozala toujours et encore malamu mingi en tant que parent. Sambela pona bana na yo. Tia kokende ya bana na yo na maboko ya Nzambe. Tia kozonga ya bana na yo na maboko ya Nzambe. Kozala teke non parce que bakende kaka mokili ekomi ya kobeba tala niveau ya batu. Biloko bakomi kosala pona mwana batu. Mwana batu ayebi ata kutu na ye eloko te. Me bango bazoya sur les réseaux sociaux pona koloba mwana oyo akufi. Bande konanga ezo sala pasi pe mawa. Eo sala penza pasi ya munene na motema. To sambe la kapona bana na biso. To sambe la kapona bana na biso. Yebisaka Nzambe Nzambe. Plasi nyonso bana na nga bakotia makolo. Zala na bango. Proteje bango. Sekurize bango. Makila na yo. Ekava bango. Eko zala pien. Ko zala teke no ba mama kandenge tozaki na ba generasyon ya kala. Bana ba okendaka na bango bisika. Yo ozata kuna te oyebika keno bana bakozonga bana bakozala bien mais génération ya lelo bande konanga eza mo génération moko ya mabe soki ko prier pona bana na yo te soki ko sambela pona bana na yo te mokili ekozwa bana na yo en charge mokili penza ekozwa bana na yo en charge sans ke oyeba eza mo bongo yango tozala kakeba mama place nyonso za papa place nyo soza, bana bazo kende ekol, bana bazo kende eglise, bana bazo sakana na bana mosusu. La muka, priya kapona bana na yo, sambila kapona bana na yo. Eloko nyo so bana balingi balia, ba priyaka. Eza kutuna bana mosusu ngana kamwaka. Boke bipai, osombi mwa eloko, moni mwa na ya 10 ans azo senga yo. Ayebi yote. Yango izalaka toujours et encore malamu mingi en tant que parent. Place union soza. Pesaka bana na yo education ya malamu. Mwana liaka biliaka liaka te. Bana bapekisaka bango. Mwana kokiko liaka kabilia lia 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 te. Mwana ifoko te ya ye.
bozo na ndako te yaka mwana na yo ke non ndenge oza boye moto libanda soki apesi yo eloko koliaka te parce que mokili ezo kende kobeba mokili ekomi somo mokili ekomi kobetisa mutu na mokili oyo bato ya mitema mabe baza ebele bato ya mitema malamu baza mike me ya mitema mabe kutu bokoluka bango te bazalaka mpenza ebele ebele bayaka toujours neti bato moko balingi basunga bino neti bato moko bazoyokela bino mawa nzoka baza na makambo oyo bazoya nango alors bandeko nanga toteyaka bana na biso tosambelaka mpona bana na biso bisika nyonso bazonyata makolo nzambe ya lola azala toujours et encore elongo na bango na système moko ya bien. Merci beaucoup na balandi nyonso o bauti kolanda biso. Merci beaucoup na ba onyonso bautia ba commentaire na bango. Ba onyonso ba kobenga biso. Grand merci na bino. En tout cas, nzambe ya lola a pambola bino na système moko ya tokos ma. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbillé. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, caribou, kwaote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dont Moutounion so openza. Azalakana posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19, la famille, na stade de martyr avec le pasteur Moïse Mbillé. Jour wana bande konanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba prière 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 ba solution exacte mais jour le 19 la famille et kozalande somo stade des martyrs est-ce que vous êtes prêts est-ce que vous êtes prêtes wana to romona na kaka le 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade des martyrs.